Bote mama. Ah mama ngai mutu na bino. Bakotila kanga na ndako. Balinga ki babuma biso kasi. Nzambi azali na mokili. Nazana likambo musute bobondi ngai siko. Nazokenda kotelengana. Akombo ya yo tata Nzambi tata Yesu. Nazala na kimia. Kongo Isabel. Ndako edinda ngai azali kolo ya mai. Lokola misisi ezalaka assurance nzete. Yesu kati na ngai assurance vie na ngai. Olingaka nga mingi koleka ta famille na ngai. Oyebinga malamu koleka ta mama na nga. Okomisa monoko na ngai la bouche autorisée. Mesdames et messieurs, bonjour ou bonsoir. C'est l'honneur à laquelle vous nous recevez chez vous. Soyez les bienvenus à notre émission La Métendie, une émission conçue et réalisée par la Fondation Jérémy Mafuta. Cette émission qui vise le bien-être social des orphelins, des personnes vivant avec handicap, des veuves et des personnes démunies. L'équipe au à la Métendie qui sous Awa na commune ya Kimbanse qui est dans le quartier Mikondo, na avenue Quil Auto qui peut rendre visite au niveau de comme moni équipe pour la mettre à dit aux habitants sur Awa pe na caméra tous la papa Alain et pour rendre visite à l'ibota moko to c'est la maman et moko ape sa biso kombo na maman moko bote maman kombo nani Kongo Isabel maman kombo Elisabeth awa toza wapi toza na vini le Quilo oui, 28. 28. Oui, maman Lobia, tous en avenue, puis le numéro 28. Maman, quand on a biso awa, vous allez vendre un anani, comment on dit pour vous expliquer biso, vous allez banani, arananda. Moi, la langue à boire chez toi, fandi na banana. Papa Zate, non, la tigala m'a fait ça, kanata tate, gai moko kaka. Kanga bino bakonzi bato osalisa ngai abanda kaye na mwana naye mama okoki koyebisa biso po tomonaki kolelaki appel na yo vraiment que équipe ya la Métendie et ya awa koranga yesu so visite oyebite eloko nini oyo obengiselaki équipe ya la Métendie mpona koranga visite kati na yo esika babongisa ngai lupango na ndako nafandi kimia te naza na kati ya mai na kombo ya yo mama Yesu sala yango nyonso tu nazala kimia natikala maaba fief. Ok mama lobi ke abengisaki ekipe ya la Métendie mpona esika ekotaki mai toyebi te mama otonga ndako likolo ya mai ou bien boza pembeni ya mai? Toza pembeni ya mai mama. Boza pembeni ya mai? Mai ekotaka ntina kati ya ndako. Moi ekotaka ntina kati ya ndako. Donc ce qui tolandi bien maman ndenge alobeli biso ndako ndenge etongama baza pembeni ya mai et puis baza na difficulté lokola toza na période ya mbula soki mbula ebeti mai ezokotela bamama na ndako. Mama kasi okoloba nini na bandeko bazolanda biso souci na o vraiment eza basalela yo nini? Basalela nga ndako mama. Souci na ngai basalela nga ndako nazolala likolo ya mai mabe na bana na bakoko mabe naleli na bino nyonso mama na kombo ya Nzambi bosunga mama Kongo Isabel mama Kongo lobi mama vieux papa Jérémy na ebité kolandisa na makambo mama lobi na ebité koki koloba nini na bandeko bazolanda biso. Merci beaucoup na bandeko nyonso bazolanda biso. Lelo eza deuxième fois nanga naya na pour rendre visite pa ya mama Kongo. Mama Kongo avant na komina Kimbantseke pour autre expliquer bomoni ke mutu akomi déjà mukolo azana mwa difficulté ya koloba. Yango singeli tolobe pour moi nepe azawa ya mwasi na bakoko. Mama Kongo azana komina Kimbantseke ndenga autre ko présenter na Kingasani na avenue Quil. Mais place au mama Kongo avandi et kangami na ma ya Chwenge bandeko bazana bapoto bayebi Kingasani biema ya Chwenge soki mbule ezobeta
nga nayaki première fois nayaki naoka passe et à part mbula bomoni condition bomona baolakisa bino condition epai ya caméra tala condition esika moto aolala mais epesaka biso passe mingi bandeko na biso bacongolais surtout baza na Congo awa bandeko ya diaspora vraiment nzambe apambola bino parce que soki passe eza na kati ya kini to na Congo tomona bato basungaka kaka badiaspora na kini eza bato mosusu baodepense ba $500 na bambiance ba $200 ekufi na bière mais omona soki passe eza il faut ka bato ya diaspora ok bato ya diaspora mpe bazosouffrir moto aza na poto kuna baokende mosala mosusu na ntongo na hiver azonyokwa mais ere omona motu na tv boye même na réseaux sociaux il faut abimisa songa mais na kini awa bato baza na mbongo même badepute tovotaki me bato ya ndenge na ndenge soki bamoni moto azolela ezaka mpasi mpo basonga yango tokoorganize mission moko mikolo ezoya sur prions pour les diaspora donc mpona kosoutenir bandeko baza na libanda mboka bakongole bazoyoka mpasi namonaki dernièrement na émission moko moto moko avimbaki awa ndia kufa mais bakonzi na biso ya Congo ata moko abimisa ata $100 te mbongo euti libanda plus de $3000 au ba diaspora basangisaki po ndeko wana na mitso baki kopesa soin à cause ya bandeko libanda donc biso toye po na mama Congo azolala na pasi mai ezobima porte kute eza te na ndako yango porte eza te yango tolobi ke bandeko baluka tosalela ata hangar ata batolo wana tosala hangar moi fondation sincère que mama pe alala bien aza veve ana mobilité et puis mwana ne aza pe atekaka te makoki eza te donc kolia na bango ezaka na pasi kolala ya pasi ba criminel ba côté bango ça fait 2 jours awa banya ko baboma babotel bango mwa mbonga mukie ko banga balia bakena ngo nyonso donc yango bandeko bozolanda biso équipe la mettre andi na cadre ya fondation Jérémie toyaki pe to rendre mama visite bopesa biso confiance bosunga biso ndenge bosungaka bato mosusu pour que mama pas soit esika ya kolala ta bobongisele ndako te mais ata ngaka pamba totongela ye pour que mama pas na kimia soki nzamba toucher bino bosungi mama tokoya pe kana caméra tokolakisa mbongo wana obokotinda po esunga pe mama Congo a vivre malamu Jérémie bandeko toyoki lolenge oyo mama lobi pe papa Jérémie alobi eza pasi komona mama veuve akoti déjà na 3e âge kolala na bacondition oyo tomoni pembeni ya mai pe ndako azolala likolo ya mai pe bato bazanga mawa bacriminel baye kokotela su mama veuve oyo azozanga ya kolia azozanga bisika ya kolala bandeko boza na mitema ya mawa boyoka mawa mpona mama oyo bosunga mama oyo papa wanga yo ozali papa po vandi na quartier pembeni moko na mama na biso okoki koloba nini na bandeko bazolanda biso par rapport ya environnement. Merci mama nakanisi bazolanda biso ngai naza na environnement oyo en tout cas eza difficile vraiment oyo eza na insécurité moko makasi makoleka donc moi ezali vraiment ya kovivre yo moni mama na biso ndenge abeleli en tout cas tomeka kosunga ye na oni sobino bozali yango tomeka kosoutenir ye kasi bakokende bakoteli na ndako makambo tozali ebele toza na kati ya mikondo todeni kwilu na seko na tozali mai nsongo ekaboli biso na badara toza na insécurité moko makasi na moi bokozala bien mais soki mibutu kongi ezalaka susu te yango nde likambo toza nango yango wana tomeka kosoutenir et puis ndako mpe basali eza mai vraiment donc mai vraiment donc ndako eza likolo ya mai vraiment mama place ya kolala eza malamu te na famille mpe mwana mwasi azodébrie te ye mpe aza mpe ve mobali mpe kokufa dona bana donc situation eza médiocre mai ekosala te mais soki nzambe asimbi atouche bino ndenge Jérémie alobi bandeko bosala biso mwa faveur de façon bosoutenir mama na biso de façon azwa te fils ata ngala ta kotonga te meme ngala kotongela ete avana na kimia nzambe akopambola bino papa na biso awa na ndenge obiti koyebisa biso bon mama à part ndenge oza na difficulté lobi ke oza na besoin ya ngar batongela yo place elobi mpe ke ovandaka yo moko te ovandaka na mwana na yo oyo mpe aza veuve nayebi te ser okoki kopesa biso kombo na yo mpe oyebisa biso. Merci mama kombo na nga mama Wivine Mukala ngai mwana mama Congo. Ok mama Wivine Mukala nayebi te activité nini oyo osalaka
tobovivaka ndenge nini na mama par rapport ya état de lieu tomoni ndako ndenge eza en difficulté et puis condition de vie tomoni eza pasi toyebi te bovivaka ndenge nini na mama na bana vivaka na condition ya pasi tolalaka na pasi toliaka na pasi natekaka te nasalaka te mwa mbongo nazalaki nango ya moke bakabelaki nga na bandeko nde yango na bapulu na bayaki babotolaki awa tozovivre kaka na pasi na mama Kongo. merci mama ya biso evi bandeko toyoki lolenge alobi alobi mambongo moke abombaki akokei koluka ta balia to basala activité bakoli na lisusu bakoteli bango bandeko bozolanda biso bosunga babota oyo ata ne fiske hangar tomoni place ndenge ezali baza ma na insécurité mpo baza pembeni ya mai tosunga mama oyo mama vef oyo nzambe akopambola biso mama zwa mpe kimia alala na kimia en tout cas bandeko boyokamaka mpo na condition ya mama oyo mama Kongo liloba no ya suki eza nini liloba na ngai ya suki mama merci na nzambe botya ejike ya bana na oyo bazolanda nga babongisa ngai esika na fande esili nango mama. ok mama lobi na bandeko bazolanda ye babongisela esika wafanda mpe na Kenya. Papa Jérémy nayebi te mot de la fin na yo eza nini? Mot de la fin na ngai eza ke toza na pasi wana ya kosungame biso premièrement makoki eza te na cadre ya ONG oyo tosali parce que bapartenaire nao baza te mais yo ozolanda biso tokosenga nanu opartage émission oyo soki olandi yango oza na souci ya mama okoki otindele $10 $20 $100 200 essentiel ke tosomba ata batole nanu tosomba basima po basele atangar azongela kolala na ndenge ya kimia e na bosani te kopesa mbote na bato nyonso basungaka biso na ser na biso Naomi oyo aza na mboka Allemagne asungi biso pe na caméra vraiment nzamba pambola ye tomonaki mbongo na yo tozosomba caméra et tozaka na posa bosunga oza yo moko te bato baza ebele na diaspora même na Kinshasa wa bato bazali to soutenir mama mbongo bokotinda soki ekomi tokoyaka na caméra tolakisi ke mbongo ye autant tosoki tokisombi batole tobongisi c'est pas moins que non ozwila batole osimba te bangara otongela mama ta ndako te studio nzamba opambolo kaka mais loko tosengi na yo kopartager vraiment émission oyo et puis s'abonner lisusu s'abonner na chaîne pona olandaka bémission nde noti oba mama bari eloko moko ya malamu ezalaki te il fallait séparation ezala tata parce que bandeko ya poto nde baosunga mboka mais bandeko toza biso mona Kongo awa sur place bolingo eza te moto préféré mbongo na mila masanga mbongo na pesa na basi asala bambiance mais bato apasi baze belé mais soki likambo eza tokimaka mingi kaka na diaspora yango moni bandeko ya poto bazomérite losambo na biso donc tobongisa émission na mikolo ezoya prions pour les diaspora donc tokanda kosala tobondeli mpona bato baza na poto so mpe moto aza na poto aye tosala émission na ye bayebisa biso ndenge nini bato bazalaka na motema ya mawa wana ntango bayokaka likambo na mboka na biso ekomeli bango na baréseaux sociaux mawa wana bango mpe baza na baparent baza mpe na badifficulté mais bazosunga par rapport ya bandeko baza sur place na Congo to na Kinshasa donc bolandi émission na biso bosunga mama Congo soki bosungi bopesa biso confiance tokoya na caméra soko otindi $100 tokoyelakisa $100 soki bolingi totanga kombo motu boye atindaki tokolakisa yango mpo bozala na confiance na biso ke mbongo ekomi obengi biso na numéro na biso 00 243 89 67 94 538 yango wana eza mpe na bar na biso émission et kozala vraiment malamu donc nzambe apambola bino oyo bozolanda biso bosabone na chaîne na biso YouTube Jérémy Mafuta Mingi TV. Merci beaucoup Maman Lydia. Nous toyoti koyoka papa Jérémy kolobake toujours préparer une mission moko prions pour les diaspora. Eza pasi komona bandeko na biso bazela kaka ya propagande pona baya koluka koporter un plus bien koluka koporter moi aide na bato. Mais na moment oyo bato bazo souffrir rebelle mais en bato ba dépenser ba bon bato diaspora msusu pe ba vivre na condition difficile ba ka te ke po baza na poto c'est que bazwa kana non eza pe na ba condition de vie eza pe ya pasi mais na bolingo na souci wana baza nango ya komona kendeko na ye akoki ko souffrir ti bazo souffrir mais pourquoi pas biso ko sunga bika to banda na ba 100 ou plus même avec un petit rien ce ko za au plus on vraiment la motema ko nzamba ko za te ko pambola yo to sunga mama oyo pe façon msusu ya kosungeza kosabone na chaîne ya biso Jérémy Mafuta Mingi TV eza pe lisusu ke un plus nous apporter pour na avancement ya œuvre.
En tout cas, merci na bino sur Bolandi biso pe topesi merci na papa na biso Alain oyo azaki sima ya caméra pe na bande nyonso bayeki kati ya esika topesi bino merci de rester branché à notre chaîne et on se voit à la prochaine. Merci beaucoup. Lokola misisi ezalaka assurance nzete Yesu kati na ngai assurance a vie na ngai olingaka nga mingi koleka ta famille na ngai oyebinga malamu koleka ta mama na nga okomisa monoko na ngai la bouche autorisée oliboso netumba olatisanga motole na nkembo esengo nanga ezalaka soki naza na yo kozala na yo na bomoi na ngai assurance a vie na ngai kovanda na ndako ya nzambe eleki kovanda na ndako ya roi lokola fondation ezalaka assurance ya ndako Yesu kati na ngai elikia ya vie na ngai olingaka ngai mingi koleka ta bana na ngai oyebinga malamu koleka ta papa na ngai yokomisa monoko na ngai sije ya loyembo obongola kolela na ngai okomisango esengo yobongola besheke na ngai okomisango resite obongola maladi na ngai okomisango lobiko liboso ya bayini na ngai okomisanga molongi liboso ya maladi na ngai okomisanga molongi esika nyonso kaya yazalaka na rendez-vous ata na kati ya desert Yesu ya malili ekitisaka ngai motema na kati na desert nayebi kolo lisungi na ngai ata bitumba eleki sukasuka molongi azali Shiloe kolo na bomoi Yesu na ngai Yesu ya malili ekitisaka ngai motema tonde makasi na kati na desert nayebi kolo lisungi na ngai ata bitumba eleki sukasuka molongi azali Shiloe ngana banga te navandi na sekulusu kozela biyano na ngai kino na monango okomisa monoko na nga la bouche autorisée oliboso netumba olatisanga motole na nkembo soki nalongi yawe motema nanga ekoloba ye akangoli bomoi na ngai abikisi libota na ngai soki batuni ngai nanyakangoli bomoi na yo monoko na ngai ekoyanola ye nakutani na mwana na bateo alobi nazwa mbeto na ngai natelema mpe nakende o